Mbote mbote na balandi nyoso ya pitopale ya migasa anjumaka ya kosolo lezali. Bola ke mapaje ya kosolo la vraiment ezali. O nga la moni lelo. O nga la moni lelo na London City. Bokota non, bokota. O nga la moni lelo. On a mon lelo. Bokota. Le monde, ingratitude, nga la kanisa ki ezaka na manike. Nzoka nde ingratitude, ezaka na manike te. Maramu nga mon lelo. Ingratitude ezaka na manike te. Ezati na batu, oyo basenga batu ba mbongo na nzila. Yango tolobaka bandeko bo landanga kombo moana kombo na eya ingratitude bakela yango pambate kombo nyoso basala nguna raison ingratitude wana ezo regne makasi nga la kanisa kaka mani ke mtu azanga boko tananu. Awa tozali na savoir vivre na société. O nyoso mabeto lokota to yoso la. Na kendeki na ville na West End na London City. Na vu nga pe métro bien. Na bi na changé na King's Cross na bandoke collège. Mes amis Bolanda. Na kiti na King's Cross po na changé. Où est-ce que je vais comme chaque bouton. Tant qu'on a quitté, on a changé. Dans sa correspondance, en fait. Nakila qu'il y a un train pour quitter la London Bridge. Après, on a bêta ma colo, on a comme la place où on a abandonné de mes amis. Nakiti. Na place ya correspondance na okita na escalator na kutani na mutu mwo wasenga batu wa mbongo avandi obika batu apasi oko kakoleka ete mes amis ngasko batu wa bongo na kokaoleka te tona kiti na leki na moni azo senga mbongo na oki pasi na kamati mbongo na zaki nango ngape mbongo penza ya normal bon atambula esu na mbongo te ka na carte na meki kabe ah. Est-ce que ngala mbongo na moni pe mwa bibende na poche na nga? Ozila mke na bimisi pe mbongo. Oh my god. Nga alo yo kala nga malipa hapa. Mba siju so ina ala nga mbongo na kacha chambo. Buneti siko wa. Na bi siko yo na nga mbongo. Oye, loko na nga maya moto. Ya mbongo na chaka buwe. So ki na zanga mbongo je dibia. Si kan si se la. Loko. Mes amis, tant la côte ici, le beau qu'on a moi habibendé dans la zaki nango. La paix si est, tant que si l'in a bandit au kin. Oh! Nao ki sa ki nange bouge, po na mima ki sa ki nanga mogo bachara ou na lipika. Si nga mswe zara maboko, mi kuse ya lipika na tche. Oh! Nao kakane ti manto langa la sa ki bouge. Banda ba ibanga iPhone na Zara, na poche ya. Na lela na ebisa nzambe nga na ibaka fon na mutu te nga so na lokoti fon na zongi saka na kenda otika ta na police to na pesa ka batu a bis place ekutinga pona nini nzambo pesa okazion ba ibanga fon na nga ya mutu angoli oyo na kabila ki mbungu aza na problem na liboko aza liboko moko ya na uto kabele mbungu botala mutu kili. Ya ona uti kolo benga tutu de saka na mani kete. Na baluka boe. Oh. A yunga benga nga la stop. La stop. Oh. Na sutuki. Na baluki na tali. Mbala moko. A bombi li boko nea mobimba. Na mona atiki li boko nea yona yanda. Mpona mona aneche za ki ete. Menga na mona ki li boko nea mba moko. Na telemi, na zangi maluba. Na komi choke.
Mindele pe babande ko kita ba monike alinga kya bendanga ba komi ko talanga batu ako mi ko talanga na ye na kamwa ki mokili siko li solo na beteli bino muta sengyo mungu omoni eke aza mtu moko aza na disability okile ma opesi ali boko moko o baluka boye kaka ye mtu alinga ye ibayo pona bino bolinga bosani boko nsenga na ninga na kokai ko sala nini ponga na zanga ki maluba na tourner na ki na okaki pasi na kamwe na na